Batata ba maman bandeko. Kobanda mokola ya 28 septembre, tata mokonzi ya Ngumba ya Kinshasa, mwana mboka Jean-Tingi Ngobi Lambaka, akopesa nzela boya bobandi ya misala ya Kinshasa bopeto, na biteni nyonso ya Ngumba ya Kinshasa, kobanda ngonga ya 8h, ti kino na 11h. Ekoza la mokola ya bopeto li tope salongo, bokombo li babalabala, mapango, pebisika na biso ya mombongo. Karti ya mpeto koleka, ekozwa mbano, tope rekompanse. Kinshasa bopeto biso banso misanga Isengami na biso banso ya kosala mosala mokoloena Kinshasa bopeto.